na pesina d'abord ba résistant tout monté bola nangai na bokebi bande ko nangai tout ya ba combattant bola nangai na bokebi na moni ndeko moko ya Moïse Katumbi abenga ngai akoro benga mongo nazala mutu ya Moïse Katumbi na boya mais na moni lelo Dona apesi numéro na ngai ya WhatsApp abengi ngai alobi na ngai nini na 45 minutes bata Moïse Katumbi baya na ndako na nga baya oboma ngai mais baya na 45 minutes na mona bango pa ba kokota na ndako na ngai nyako zela bino so ba katanga ndenga te bokoyoka na sir na mela makila kala na sir bino boya kokota na ndako na ngai na ko mela bino makila na ko tobola bino ba mela na libumu na ko mela makila sibi na bino ya Moïse Katumbi ezali donc ezali nani bolongwe pa ya bolongwe kanambe comme pas tirer le commando boye pas tirer le commando boya soki bozali bibali yo garçon obengi na États-Unis olobi okotina Cliff oyo azali formateur na bino oyo afila ngai tongo poko apeka bino ba renseignement na bino ayebi adresse na ngai bopesi nga 45 minutes olobi na ngai na batela bomoi na ngai Moïse Katumbi assassin criminel aza kotina bino boloba na ngai na batela bomoi na ngai tango nga na kote ya armée na bundele kolo wana na koloba ina kowa ekolo Moïse Katumbi azalaki wapi Zambie jif bango na Félix Tshisekedi complice bosalaki échoué ba arme na bino boyaki nango retour à l'expéditeur na kobanga bato Moïse moko te bokoye tibile ngai te boyebaka yango bobosalaki adresse na bino ezali awa te na kobanga mutu moko te yo mutu wa Canada wana mutu wa États-Unis olobi na ngai ozali petit frère ya mutu wa journaliste oyo bosaka na batu te menace na bino wana nakobanga te nakobanga Moïse Katumbi te soki Moïse Katumbi alingi liwa na mbongo na ye wana akokufa boza komenace ngai o ngwana mona na kate o ngwana ne mutaza kotinda bino ozo ko mais yo lobi ngwana za criminel kende ko funa ngwana na tribunal ngwana tambola na poto awa ngwana tambola awa na poto olobi so ko boni ngwana na États-Unis oko menacer ye ngwana papa onore ngwana na États-Unis Nicolot pona ni bo menacer na États-Unis te papa ngwana uto sala réunion le 10 ans pona ni batu badi la réunion kuna ya pareko pona ni bo ko menacer bango kuna te na salle na kobanga bino te